Makomi tolingi totanga ezali na mokanda ya Exode. Mikolo toza kaka na mokanda ya Moize. Exode ezali mokanda ya mibale ya Moize. Tozali na Exode 12 na verset 12 ti na 14. Bien-aime, tolingi toyekola nini oyo elekaki na mboka ya Egypte. Tomona kaka Nzambe azali Nzambe na mawa, mais des fois Nzambe asalaka oyo elekelaka mpe makanisi na biso. Tomonaka kaka tozali na ntango ya grâce, eza mpe na ntango oyo kanda na Nzambe etelemaka, bien-aime. Na yango nazotanga mokanda ya Exode, nini oyo elekaki na mboka ya Egypte mpo na Farao, mpo na motu na ye makasi. Exode 12 verset 12 ti na 14. Exode ezali kobima na Lingala bamama. Natangi makomi na verset 12. Na likolo ya chapitre 1, Bible elobi boye: feti ya koleka. Toyebi feti ya koleka ezali nini? Ezalaki mikolo ya Pâques, mikolo ya kokabola lipa, mikolo ya kokabola nzoto ya Yesu. Mais toujours Egypte ezalaki na dérangement mpo na libota Israel. Nazotanga Kobima 12 na verset 12 ti 14. Bongo Yawe abakisi: na butu yango nakoleka na Egypte mpe nakoboma bana ya liboso nyonso ya Baegyptien, ezala oyo ya bato to ya banyama. Ngai Yawe nakopesa banzambe nyonso ya Egypte etumbu. Makila oyo bokopakola na bandako esika bosangani ekozala elembo oyo ekolakisa bandako na bino. Ntango nakomona makila, nakoleka, nakosala bino eloko te, boye liwa ekozwa bino te. Ntango nakopesa mboka ya Egypte etumbu, mbula na mbula bokobanda kokanisa mokolo wana, bokobanda kosala feti mpona kokumisa ngai Yawe. Ekozala mobeko ya seko mpona bino na bana na bino. Aleluya bamama. Toyebi misala ya Farao, toyebi misala ya Egypte, toyebi lolendo ya Farao, toyebaki lolendo ya basali ya Farao, toyebaki lolendo ya bana ya Baegyptien, toyebaki pasi nini oyo Israele emonaki na mboka na Egypte. Toyebi ke lolenge nini Israele esouffraki, toyebi ke lolenge nini Israele emonaki mpasi. Bien-aime, awa lelo thème na biso ezali Nzambe azokisi Egypte. Amen. Bien-aime, Nzambe azokisaki Egypte. Mokolo wana Egypte eyebaki te ke ekokufa. Baegyptien bayebaki te ke kanda na Nzambe ekotelema. Lolendo ya Farao mokolo na mokolo ezalaka ya komata. Ntango azali komona Baegyptien bazali koniokola Baisraelite, bien-aime, makomi ezali koloba Baisraelite oyo balobaka bakoko na biso bazalaki na Egypte, ezalaki libota ya Jakobe, libota ya Jakobe oyo eniokwamaki na Egypte. Mais kanda na Nzambe ntango etelemaki, bien-aime, na biso bato tosambelaka, esengeli soki tozali kofukamela Nzambe ya solo, tozalaka na sekele na Nzambe. Eske yo ozali na sekele na Nzambe? Eloko nini osalaka ntango ofukamaka? Sekele nini ozali na yango na Nzambe? Bien-aime, Nzambe abombela biso makambo ya kitoko oyo mokili ekoki koyeba te. Yango wana azali koloba na biso na Jérémie 33 na verset 3. Bien-aime, alobi na biso ke boluka ngai, bobelela ngai, soki bokutani na ngai, soki bomoni ngai, ngai nakoyebisa bino makambo nyonso ya mabombami oyo bino boyebi te. Aleluya bamama. Oyo ezalaki sekele ya bana Israele na Nzambe, sekele ya bana Israele na Nzambe. Ntango Nzambe adialogaki na Moïse, Farao ayebaki te. Ntango Nzambe adialogaki na Moïse, bana Israele bayebaki bien aime mpo de fois Moïse abandaki kokutana na bango mpo na kosolola na bango makambo Nzambe ayebisi bango. Mokolo moko te batelemaka bakende koyebisa Baegyptien: "O bino Baegyptien, tala biso, Nzambe alobi na biso boye, tala lelo makambo ekoleka na Egypte." Bien aime, esengeli tozalaka na sekele, biso bana na Nzambe, na Nzambe ya bomoi. Aleluya! Biso bato ya lelo tokóma sekele ezalaka lisusu te. Yango wana tozali komona mwana alingi abala, mama so banda kotambola na batelefoni lelo, internet, na Facebook, na boye na boye. Facebook tomona yango eloko ya kitoko, internet tomona yango eloko ya kitoko. Toyebi te ke nyonso ezali détruite na kati ya Facebook. Maladi nyonso ezali kowuta mpe na Facebook. Bien aime, Facebook eza lisusu malamu te. Mutu oyo azali kosalela Facebook azali kosalela yango na ndenge ye alingi. Na ntango yo oza na likambo na yo ya sekele, oke nango na WhatsApp, oke nango na Facebook. Bien aime, mais bana Israele awa bagardaki silence na Nzambe. Aleluya! Nzambe apesaki bango mayele, ayebisi bango ke na butu na lelo, na butu na lelo, ngai nakoleka, mpe ntango ngai nakoleka, nakoya kozokisa Egypte. Amen. Alobi ke na butu na lelo nakoleka. Bien aime, akendaki epai ya Farao te ayebisa ye ke: "Yo Farao, nga na butu na lelo nakoleka, nakoya kosala boye." Mais ye akendaki directement epai ya bana Israele, asignaler Moïse, alobi na Moïse, po ete Bible ezali koloba Nkolo azalaki kokutana na Moïse face à face. Bien aime, Moïse abandaki kozwa makambo na Nzambe mpe abandaki komema kati na lisanga. Ndenge biso totangaka makomi, soki Nzambe asosolisi yo makomi, tozali kozwa makomi, tozali kotanga makomi, tozali kokende nango na kati na lisanga mpo na kolimbola. Aleluya! Bamama, awa mpe ezalaki bongo, awa mpe ezalaki bongo. Bien aime, Moïse abandaki kozwa epai ya Nzambe mpo na akenda kolibérer na libota ya Israele, mpo na akenda koyebisa bana Israele. Bien aime, Nkolo alobi na Moïse, alobi na bana Israele ke na butu na lelo ngai nakoleka, ngai ntango nakoleka, nakoya koboma bana nyonso ya liboso ya Egypte, ezala banyama, ezala bana ya bato, bibwele na bango ya ndenge nyonso. Bien aime, ezala mwana liboso ya ntaba, ezala mwana liboso ya ngombe, ezala mwana liboso ya mbwa, ezala mwana liboso ya mboloko, ezala mwana liboso ya ngulu, na bana na bango ya bato, ngai Yawe ntango nakoleka nakopona motu te. Aleluya! Nkolo alekaki na butu. Bien aime, Bible ezali koloba Nkolo ntango alekaki na butu, apesaki nzambe ya Baegyptien etumbu. Etumbu wana eponaki mutu te, ye apesaki na Egypte. Etumbu ezwaki na biloko nyonso ezalaki na bomoi na mboka na Egypte. Bien aime, na ntango atangi banyama, tant que ezalaki na banyama nyonso, ozala nzinzi, ozala ngungi, ozala mpese, ozala eloko songolo mpakala, etumbu wana ezwaki bato nyonso. Bien aime, alobi na bana Israele: "Mais na bino, tant que bozali bana na ngai, wana ngai ntango ekokoka mpo na kozokisa Egypte na butu na lelo, bokamata makila ya mwana ya ngombe, bopakola na ndako ya lisanga esika bino bokokutana." Aleluya! Bamama, Yesu atia ngai elembo na yo. Mama, ofukamaka pamba te. Na 0 heure olamuki, obondeli. Na ntongo olamuki, obondeli. Obondelaka pamba te, bien aime, po ete Nzambe atia biso elembo esika nyonso biso tozali. Tozali na elembo ya koadorer, tozali na elembo ya konetola, tozali na elembo ya louange. Bien aime, esika nyonso tozali, topesaka Nzambe wana matondi. Alobi ke ntango na koleka na butu, ekozala malamu bino bopakola makila na elonga. Makila ezali symbolique ya kobikisa. Tokobika, bien-aimé. Mwana na Nzambe ayaki kosopa makila na ntalo mpo ete yo na ngai tozwa bomoi. Mwana na Nzambe abotamaki na libumu ya mama mpo na toyebaka abotami na nzoto ya mutu, alataki nzoto ya masumu, bien-aimé, masalaki makambo ya masumu te. Alobi na koleka na Egypte tant que Farao azali koyoka te. Farao azali konyokola bana Israele. Ngai nakoboma bango, nakoboma mboka ya Egypte, bien-aimé, nakoboma bana na bango ya liboso, nakoboma banyama nyonso ezali liboso. Mais bino bopakola makila na ntalo na baporte ya bénédiction, bien-aimé, na kati ya baporte esika bana Israele bazalaki. Mopepe oyo elekaki na Egypte, bien-aimé, ezwaki bango te. Alleluya! Na yango nde makila ezalaki elembo ya kobika, bien-aimé. Makomi ezali koloba bokesani ekozala na baoyo badoraka Nzambe na baoyo badoraka Nzambe te. Malachi 3:18. Bien-aimé, mutu mosusu azali kofukamela bikeko, mais ngai nafukamela Nzambe, yo ofukamela Nzambe. Baeglize nyonso efungwami lelo ezali baeglize ya Nzambe te. Egypte ezali kolakisa biso mabunga, Egypte ezali kolakisa biso diable, Egypte ezali kolakisa biso makambo ebele. Bien-aimé, tobima na Egypte. Bien-aimé, totika banzela ya mabe. Bien-aimé, totika kolula. Bien-aimé, totala Egypte te, po ete soki totali Egypte, tokokufa. Nzambe amonaki mabe nini ezalaki na kati na Egypte. Egypte ezalaki lokola liloba oyo elobami na Malachi 3:18. Tozali na mokili, bien-aimé, mais tozali bato ya mokili oyo te. Na se ya moi eza banzela nyonso te biso tokɔtaka tant que bana na Nzambe. Lelo tokoki kozala bato ya mokili bazali kobeta miziki. Mutu oyo aza chrétien 100%, bien-aimé, mutu oyo abangaka Nzambe, akolinga kokɔta na miziki ya mokili te. Akolinga koluka esika bazali koadorer, bien-aimé, mpo na akende koadorer Nzambe. Na banzela pambapamba akolinga kokɔta te. Mutu oyo azali chrétien, bien-aimé, esika bazali kopelisa moto, abomaka moto mpo na moto epela te. Ayaka na mai. Esika bazali kotia essence, ye nde ayaka na mai mpo na koboma moto. Aleluya, bamama! Yango nde lembo ekozala, bien-aimé, na mokolo na suka, na baoyo basalelaka Nzambe na baoyo basalelaka Nzambe te. Différence ezali na mokili oyo, bien-aimé. Botanga Malasi 3:18, bokende komona ke toza différent na bato ya mokili oyo, bao bazali kotambola na mwinda na bao bazali kotambola na ténèbres. Nzela na biso ezali moko te, lisolo na biso ezali moko te, bien-aimé. Soki okendaka na lisolo na yo esika songolo mpakala bazali koignorer yo, esika wana ezali ya yo te, bien-aimé. Bendana, oluka esika mosusu ya kovanda, luka esika ya kimia, bien-aimé. Awa bana Israele bazalaki na sekele, mais lelo biso toya na sekele te, bien-aimé. Soki ezalaki na ntango na biso, okei epai ya piri, yo oyebisi ye ke oyebi lelo Nzambe kutu alobi biso tokokufa te, atindi biso topakola makila na bandako na biso, mais Egypte lelo ekokufa. Bien-aimé, Moïse na lisanga ya bana Israele, bantoma nyonso bakutamaki na kati ya ndako esika bapakolaki makila na ntalo. Bien-aimé, Bible ezali koloba na biso Nzambe ayaki kozokisa Egypte, mopepe makasi ebimaki na Egypte. Bien-aimé, atombolaki munduki te, abetaki lisasi te, mais puissance na Nzambe etombolaki mopepe makasi na Egypte oyo ebomaki baégyptien nyonso. Bien-aimé, mopepe wana ebandaki kolanda na bandako na baégyptien, ebandaki kokota, halleluya, esika bibwele ezalaki, esika bana bazalaki, esika batata bazalaki. Mopepe wana epomaki mutu te, bien-aimé, eponaki mutu te, eponaki kaka libota ya Israele, épargnaki libota na Israele. Eza mpe lokola yo na ngai, ntango nyonso tozofukama, ntango nyonso tozali kosambela, esengeli totiaka mabota na biso na maboko ya Nzambe. Bien-aimé, bana na biso bayebi Nzambe te, bana na biso bayebi eloko te, bana na biso bazali na masano, bana na biso baza na distraction, mais yo nde na ngai esengeli totelema, bien-aimé, mpo na kosala mosala ya Nzambe, mpo na koteya liloba na Nzambe, mpo na kotatola ke Yesu azali malamu. Kotala dérangement ya bana te na ndako. Kotala mosoto ezali na ndako te, bien-aimé. Kotala oyo atungisaka yo te, kotala moto abundisaka yo te. Moto abundisaka yo, bien-aimé, tika ye na Ezipte. Yo leka, luka libota Jacob, luka esika bapakoli makila na nkembo, okenda kobombama, bien-aimé, na esika osangana na bato oyo bakumbisaka Nzambe te. Différence ekozala, bien-aimé, na baoyo badoraka Nzambe na baoyo badoraka Nzambe te. Esengeli tozala différent na ntango tobengami bamama ya kofukama, bien-aimé. Ezali hasard te, alleluya. Eza hasard tobengama mama ya kofukama, bien-aimé? Eza hasard tobengami mama ya kofukama mpo na louange na adoration? Obengami mama ya kofukama, mama oyo atelema. Obengami mama ya kofukama esika nyonso yo ozali, ozala na connexion na Nzambe. Nzambe azali na bomoi. Alobi ke na butu na lelo, ngai Nzambe, ngai nakozokisa Ezipte. Mama, na libondeli yo ozali na yango, na puissance oyo ozali na yango, Nkolo azali koloba na biso, bien-aimé, na Luc 10 19, apesi biso nguya ya komarcher likolo ya bascorpion, ya koniata banioka na mutu. Bien-aimé, koniata nioka na mokila te. Soki oniati nioka na mokila, bien-aimé, alleluya, koswa yo. Mais niata nioka na mutu. Tozali capable ya kobuka, ya koneutraliser, ya kodétruire puissance ya diable. Ndenge, halleluya, esengeli tokota Ezipte, bien-aimé, mpo na kobuka misala na diable, mpo na kocondamner misala na diable. Halleluya. Alobi na bana Israele, soki, haleluya, e ntango ngai nakoya kozokisa Ezipte, soki namoni esika bokopakola makila, nakoyebaka ndako ezali ndako ya bana Jakobe, nakoyebaka ezali ndako ya bana Israele, nakoyebaka ezali ndako ya louange na adoration. Na yango, bien-aimé, Nkolo alobi: nakoleka, nakosala bino eloko moko te. Nakoleka na ngwende, nakoleka, nakende kozokisa Ezipte. Bien-aimé, liwa ekamataki baégyptien, mais liwa ekamataki bana Jacob te. Alleluya. Liwa ekamataki baégyptien, bien-aimé, mais liwa ekamataki bana Jacob te. Bana Jacob bazalaki épargnés. Bien-aimé, totambola na sécurité ya Jésus Christ, totambola na sécurité ya Yesu Masiya. Okoti na magasin, ndenge Bible elobi ke différence ekozala na baoyo badoraka Nzambe na baoyo badoraka Nzambe te. Bien-aimé, bamisusu bazali kotambola na mwinda, mais bamisusu bazali kotambola na molili. Soki omoni mutu wana azali kotambola na mwinda, na ye wana yo osengeli kolanda. Mais moto azali kotambola na molili, bokabwa na nzela. Bien-aimé, mikolo elekaki nalobaki lisolo ya Abrayame. Abrayame akabwanaki na Loti. Bien-aimé, Loti atambolaki na lumière te, mais Abrayame atambolaki na lumière. Bien-aimé, esengelaki akima Loti, esengelaki bakamwa na banzela, esengelaki mutu na mutu asimba nzela na ye. Kabwana na Ezipte. Ezipte nini etambusaka yo, bien-aimé? Ezipte nini ekanga yo nzela? Ezipte nini balingami asimbela yo mbeli? Bien-aimé, mikolo nyonso ozalaka bele na matongi, mikolo nyonso olandaka bato batongaka. Peut-être okota na groupe ya songisongi, na groupe oyo eyebaka makambo ya baninga. Le premier, le 30, batongaka kaka bato, batongaka kaka bato. Bamama, tobima na distraction. Awa bana Israele, bien-aimé, bazalaki na distraction te, bazalaki attentive mpo na koyoka mongongo na Nzambe, po ete ntango Nzambe akobima, soki balingami, soki bana na Nzambe, soki bana Israele bayokaki te, liwa ekokaki kokamata bango. Mais bana Israele, aleluya, Nkolo alobaki na bango: omoni mokolo oyo, soki, aleluya, mokolo oyo ngai nazokisi Ezipte, ekotikala na makanisi na bino mbula na bambula. Bobanda kokanisa yango, bobanda kokanisa yango, ekolongwa na mitema na bino te. Bien-aimé, alobaki na bango yango nde ekokóma mokolo ya louange, ekokóma mokolo ya adoration, mpe bobanda kokanisaka mikolo oyo mikolo nyonso na bomoi na bino. Bien-aimé, feti ya koleka, Pâques, bien-aimé, ebandaki kozala na mikolo ya événement. Soki événement songolo mpakala eleki, yango ntango babandaki kocélébrer mokolo ya Pâques. Aleluya, bamama. Yango wana mokolo ya Pâques, bien-aimé. Lelo tozali komona bamindele bakomisa yango mokolo ya chocolat. Mokolo ya Pake ezali mokolo ya adoration. Mokolo ya Pake ezali mokolo ya louange. Mokolo oyo Nkolo akabolaki lipa na bayekoli bien-aime. Yango nde babengi mokolo ya Pake. Mokolo akabolaki, apartageaki lipa na makila na ye, haleluya, na bayekoli bien-aime. Yango wana babengami mokolo na Paki. Haleluya. Tobima na Egypte bien-aime. Na Exode 14 na verset 13, Bible ezali koloba, haleluya, wana bana Israele bazalaki komurmure mpo na Moïse, mais Moïse ayebisaki bango: "Bomoni baegyptien oyo bino bozali komona, bokomonaka bango lisusu te." Bien-aime, tobima na Egypte, tobima na Egypte mpo na tolonga. Soki tokobima na Egypte te, bien-aime, aleluya, bandako na biso ekokweya, bana na biso bakokweya, bomoi na biso ekokweya, aleluya, mpe biso moko tokokweya. Nauti koloba, bien-aime, soki bana Israele bazalaki, aleluya, soki bana Israele bazalaki na sekele, combien de fois biso bana na Nzambe, tanko tozali na kati ya louange na adoration, esengeli topesa action de grâce, bien-aime, mokolo na mokolo epai ya Nzambe oyo azali kobatela biso, oyo azali kopesa biso kimia, oyo asali yo na ngai tozala kati na esika oyo. Tika Nzambe azali na bomoi apambola biso. Nalobi na mama Iza, bien-aime, otonda matei na biso, otonda malongi ya liloba na Nzambe oyo biso tosili koyoka. Amen. Napesi maloba pa mama Iza. Amen.